Oconfine bato po oyeba ke oprevoir quelque chose mpo na bato ozokota na ndako. Sikoyo tinda akoti biso na ndako pendant 4 biso doya na mbongo esala provision te na bato bimaka na choke ozwi mwa bénéfice ebele bapeti mwa matembele mwa loso mayele. Sikoyo okanga nga 4 jours na palais, yebisa nga sikoyo mpe gentili nde aza na oyoka nga 4 jours bapeti baolia baolia nini 4 jours peut-être ya lobi peut-être bakozwa bongo ya dimanche ya lundi na ya mardi seke aprepare deya bakesi oyo baentere bana na biso mpo baoda ye na nzala na virus te me na nzala baoda ye nde na nzala. Théoriquement eza malamu mpo azobatela biso, pratiquement aza motema mabe. 4 jours ya confinement, ok, mais alingaki bandela nanu kopesa biso ata baprotection, bacache ne, bagant. Et puis azwi 4 jours wana, logistique nango eza nini? Loso ezali te, mafuta ezali te, même eau potable neti na biso awa ezali te. Po 4 jours ya confinement, mai te, eloko te, mais tokofoka te. Aza motema mabe boye pourquoi? Wana ezaki motema mabe, eza konyoka. Mais azo protéger population na ye. Non, mais ngai naza fonctionnaire, salaire nango eza compte 4 jours na ndako. D'abord salaire yango nasi na pe esila 4 jours na ndako, abakiseli ngai nini? Navandi na ndako, courant te, mai te, bon eloko ya kolia te, mais abomi ngai. Donc vomi nabima nakufa na coronavirus ke nafanda na ndako nakufa na nzala. Mieux vaut mourir na coronavirus que la famille. Oui, parce que la famille eza mpasi koleka mona kufa na coronavirus. Peut-être ça peut rater, nazwi yango te na vivre, mais na ndako nakokufa. Sikoyo kofanda na biso na bandako par rapport ya vie oyo tosalaka na Kinshasa eza mapasi. Biso tovivaka na taux du jour, kolia na biso taux du jour, makambo nyonso taux du jour. Soki babike tofanda ndako pendant 4 jours, tokolia nini? Tokozala ndenge nini na bana na basi? Tokozala mwa pasi. Yango tozosenga na badepute oyo bazala parlement na bato bazala bamoyen basunga biso, basangani na mwa moke bakozala mwa 5 aloso mwa nini ezali permettre bato bafanda. Soki te, ezala mwa pasi. To leta ye moko asaprendre biso en charge na makambo, alukeli biso mwa quelque chose po 4 jours wana, papa, ezala mwa pasi. Eloko mosusu eza ndenge ntango bakonzi bazoloba peuple asala boye, bango bapesi peuple nini po peuple asala nini, arespecte nini décision wana? Parce que ezali ezali réciproque, ezali deux camps. Ndenge kaka gouvernement azoloba en tant que responsable, ntango opekisi eloko, okopesa moto moyen oyo kopermettre yake yabima te. Nakanisi na makambo yango olobi ya déclaration Gentiny Ngobila. Ngai si lelo namonaka Gentiny Ngobila, il n'a jamais été dans l'esprit de Kinshasa. Gentiny, il gouverne la ville de Kinshasa na esprit ya Yumbi, l'esprit ya Mai Ndombe. Donc nous concorda vraiment te baréalité ya mboka oyo ezala. Napesa élément confinement total ya 4 jours, papa, il faut tenir compte ya spécificité ya kinois ou ya congolais. Donc ozwa décision mokonzi mboka, il faut kotala est ce que décision oyo eza na rapport avec le réalité ya mboka oyo ya Kinshasa. Comment vivre, comment vivre les kinois? Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque nangolokanga. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bien, batata ba mama bandeko mbote tozali na IPN epai wapi toye lelo kosala micro baladeur par rapport ya décision oyo gouverneur de la ville province ya Kinshasa azwi mwana mboka Gentiny Ngobila Mbaka epai wapi tozwaki yango lobi à travers communiqué de la presse samedi, dimanche, lundi, mardi, confinement total dans la ville province de Kinshasa, peuple akofanda na ndako pendant 4 jours et puis mercredi, jeudi, peuple akobima po asala marché, atia provision, akozonga lisusu na ndako vendredi, samedi, dimanche pendant 3 semaines. Tozozwa réaction ya bakinois par rapport ya décision oyo gouverneur de la ville azwaki par rapport ya pandémie oyo ezodéranger lelo monde entier, le coronavirus. Mwana mboka mbote. Très bien, tozali na privilège ya makasi ya koyamba yo lelo na émission Point de Vue par rapport d'abord ya bamesure oyo président de la République azwaki, première mesure, deuxième mesure, et lobi ezalaki gouverneur de la ville. D'abord, votre point de vue par rapport à bamesure oyo mokonzi ya mboka azwaki? Mpo na ngai, naza na, j'ai l'impression comme si bamesure yango ezokoncorde na baréalité ya mboka, comme si bazozwa mesure par rapport oyo osala libanda. Les mesures de chef de l'État, mesure ya bakonzi, eza na mesure misato. Liboso na décision. Quand le président parle de décision, c'est que moto nyonso fasa nini asisupe, moto moko te akokoya eloko ya chef d'État. Deuxième, abenga yango mesure d'encadrement. Elingi ndenge nini? Ntango mokonzi ya mboka alobi, baservice oyo baza concerné fo basala nini? Baappliquer décision wana, comme quoi police, l'armée, la DGM, nyonso bazali bakokote wana. Troisième nde le plus important, ezali encadrement. Ntango président azoloba, par exemple, lelo pas question ya ebino babengaka bafrontière, yoka ke le Congo eza état de libre d'importation, yaka biloko ta, c'est que bastock ya mboka oyo, est ce que kosupporter les nombre jour bapesi wana? Po bamboka mpe tosenga kuna bana baproblème, ozomona kotanga loboko epa nani tant que moto ne pas na problème moyaki Zambie bakangi frontière na bango. Donc tokoma na problème moko interne awa, eza très difficile. Deuxième élément, président azoloba, ngai nayebi biso tokocomprendre yango te. Ntango bazoloba ke mutu akoti, parce que tobosana te ke épidémie oyo ewuti na ekoti, ezalaki na Congo te, babenga yango infection importée, c'est-à-dire que même bakonzi ya mboka bazela te ke problème ekoti nde balingi solution te. Faut anticiper les problèmes, faut anticiper les choses avant. Ozomona soki par exemple donc alerte etongo etombaki le 10 awa mars, premier cas, et que le gouvernement avait anticipé ya kokanga bafrontière, surtout les vols étrangers oto bakao. Donc quelque part faut comprendre eloko mosusu eza, ndeko ngai. Ntango bakonzi bazoloba peuple asala boye, bango bapesi peuple nini po peuple asala nini, arespecte nini décision wana? Parce que ezali réciproque, ezali deux camps. Ndenge kaka gouvernement azoloba en tant que responsable, ntango opekisi eloko, fo kopesa moto moyen oyo kopermettre yake yabima te. Nakangisi te makambo yango olobi ya déclaration Gentiny Ngobila. Ngai ti lelo namonaka Gentiny Ngobila, il n'a jamais été dans l'esprit de Kinshasa. Gentiny, il gouverne la ville de Kinshasa na esprit ya Yumbi, l'esprit ya Mai Ndombe. Donc nous concorda vraiment te baréalité ya mboka oyo ezali. Napesa élément, confinement total ya 4 jours, papa, il faut tenir compte ya spécificité ya Kinois ou ya Congolais. Donc ozwa décision mokonzi ya mboka, il faut kotala est ce que décision oyo eza na rapport avec le réalité ya mboka oyo ya Kinshasa, comment vivre les Kinois. Oloba confinement 4 jours, 4 jours d'abord, au jour wana il y a des gens qui tout problème ezala te, jour balira te. Bon, soki nazongi na kati ya ndako mpo opesi bango nini? Et puis alobi nini? Après 4 jours okesa marché na mbongo wapi? Est-ce que l'État donne comme moyen au peuple pour que le peuple a respecté décision wana? Parce que ezali bongo, babi un ventre affamé n'a point d'oreille. Ozomona, donc nayebi te soki makambo ya lobi ezali officiel États-Unis, c'est comme ça que ndenge na ye moko. Est ce qu'il y avait un conseil avant? Est ce qu'il y avait une réunion avant? Nayebi te, parce que ondimi bamesure ezotombe, président alobi boye, ye alobi boye, ezo se concorder mpena très bien te. Ozomona, ndeko na ngai, confinement so batotal wana, mutu nini yango avanda? Cela veut dire que supermarché oteka te, zando ekoteka te, boutique ekoteka te pendant 4 jours. Parce que ntongo bi 4 jours wana, ndako bato baza na nini? Parce qu'il faut moto ozala te eloko moko ozobisanga avanda na ndako. Eloko papa oyo bamona kende classe, opesi olia te, kende classe, ofuti minerval te. C'est ça. Donc ntango yo soki mokonzi ya mboka, yo gouverneur, yo papa ya mboka, parce que aza wa père, olobi na bana abima te, otikeli bango nini na ndako po abima te? Yango te, eza irréel, eza ozoloba eloko mona contraire à la fois. Donc ozopesa biso bamesure moko poto bino, donc nayebi te, eza c'est pas des mesures réalistes. Bato bafutami te, bato baza na mbongo te, provision eza te, parce que gouverneur azoloba mpo aza na provision ya ndako na ye. Problème ezali vie ya bagouverneur na biso nde moko te, vie ya baautorité na biso nde moko te. Bango baza baprovision, bango baza na biloko. Ye soki azokanisaka biso toza kwa ye. Soki nde namoni yango, namonaka baGentiny Ngobila baza na vie, il n'est pas dans la vie de Kinois, il n'est pas dans la vie de Congolais, de Kinois. Aza yango te, aza molimo, il est très loin. Yango monaka azala mingi na Kinshasa te, azaka mingi na Paris poto, aza mingi ka awa. Mpo nini? Mpo pandémie. Il y a une personne pembeni ya Gentiny Ngobila, Nero Congo. Est-ce que avant gouverneur azwa bamesure aboye, est-ce qu'il a eu le temps de ya kosolola na vice gouverneur? Yango comprendre que toza na mboka moko oyo que au niveau de l'État baza na harmonisation bapensées te. Ozomona yango, mona mutu ya ministre ya UDPS alobi boye, ministre mosusu alobi boye, donc non, baza na esika moko te. Po ocomprendre quelque part décision gouverneur eza décision na terme eza réfléchi te, ezali na babase ya réflexion normale te, parce que je ne pense pas que soit aza père de famille akoka comprendre. Mpo na ngai, papa, mpo na ngai, tolobi boye, ye aza gouverneur et budget ya ville de Kinshasa ya combien? Budget ya Kinshasa ya combien? C'est dans les millions. Ville de Kinshasa toa combien? Toa 12 millions. Balobi mutu ya Rawbank azongisi 37 millions. Ya Rawbank, Thierry, azongisi combien? 37 millions. Kinshasa toa 12 millions. So elongoli 12 millions, eza combien? Ya 100 $ par individu. So balongoli 12 millions, eza 100 $ par individu kinois. 100 $, omote koyi ide bato mbongo ya saut de mouton. Comme toza ya crise, mbongo saut de mouton, toza ya crise, eza makambo ya santé. Moto ya Rawbank azongisi 37 millions. Yo président de la République to gouverneur, bolongola ata 12 millions, ata 15 millions, aider les Kinois. Comme ça bato bazala na confinement na provision ya ndako, parce que 100 $ ya combien na franc congolais? Eza 170, 100, 177, 172 000. Soki opesi moto moko moko 100 $, obeteke permettre moto arespirer. Eza simple. Siko mbongo wana oyo ya Rawbank bapesi bango ya 17, ya 37 millions, batiango wapi? Babi par rapport au problème ya minene, il faut bamesure ya minene. Ntango oyo baconfine, bozala bandako, bon, 37 millions eza ya banque, bosala yango nini? Ozomoki ya se comprendre te. Maintenant, moi je pose la question: saut de mouton totiki yango, 37 millions epesi bango, kino toya 12 millions, longola 12 millions, pesa, ça fait 100 $ par individu. 100 $, omona ke tobeta masolo boye, mokonzi azala pale na ye, mwasaka fufu na ye, tiaka loso, tobena bapale. Eza par plaisir te, bato babima te, baposa barisque. Très bien. Otala Congo bololo ndenge komotekama na Kinshasa. Donc na Kinshasa, Congo bololo ezomelama na ndenge akosakana te. D'ailleurs emati na komata. Donc le gouverneur de la ville akwesi mitindo, alobi 4 jours ya confinement, biso tuna bapalin, zando ekoteka te, boutique ekoteka te. Est ce que bakinois baza na baprovision oyo batie na ndako par rapport ya 4 jours? Est ce que SNEL ekosala mosala, Régie des eaux ekosala mosala? Qu'est-ce que les Kinois vont manger na 4 jours? Les avis sont partagés. Bandeko na biso baoyo babe bazali bango deya bapesaki bango mitindo e bakomema mutu moko na moto, deux personnes et aussi epai tozozwa réaction ya bandeko par rapport ya décision oyo na mokolo ya lelo. Donc lelo ezali vendredi, epai wapi gouverneur ya ville apermettre bakinois bakende kosomba biloko, batiaka deja na bapalin. Donc samedi, dimanche, lundi, mardi, tokozala na bapalin. Nani baoloba wana mboka? Bien. Gouverneur de la ville Gentiny Ngobila quoi ici, 4 jours à confinement na ndako, yo oza chanteur, point de vue na? Ah papa, eza pasi. Nde balobaka gouverner, c'est prévoir. Cela veut dire avant confiner bato, oyebaki oprévoir quelque chose mpona bato ozokota na ndako. Sikoyo tinda akoti biso na ndako pendant 4, biso toza na mbongo asala provision te. Na bimaka naye na choke ti mwa bénéfice ebele, bapeti mwa matembele, mwa loso, baye oyokanga nga 4 jours na pale. Yebisanga sikoyo mpe Gentiny nde aza na oyokanga 4 jours, bapeti baolia, baolia nini 4 jours? Peut-être alobi, peut-être bakozwa bongo ya dimanche, ya lundi na ya mardi. Donc c'est que Aprépare deya bakesi oyo baenterre bana na biso mpo baoda ye na nzala na virus te me na nzala baoda ye nde na nzala naoliesa bango peut-être elobi samedi mais ya dimanche naa nango te, ya lundi naa nango te, encore moins ya mardi. Seke bapeti déjà na mercredi deya bakomolela na bakomolemba na nzala. Ntina bimaka susu jeudi soki nani nalukela bango mpona zonga susu na confinement, bakoperdre ata deux petits. Donc cela veut dire fallait ba prévoir déjà bien avant, avant ba confiner biso. Tokolia bato oyo tokokotisa na bapale bakolia boye pendant le temps de jour. Sikoyo tokovanda ndenge nini? Okotisa biso na pale to eloko ya kolia te, eloko ya kolia nde eza te, eloko ya kolia nde eza te. Tokoki na biso kokangama na pale te, mais eloko ya kolia nde wana balala kokozala. Donc soki Fatshi to Ngobila bapesi Damas. Mais oui, ata un mois tovanda biso na palais ndenge ba France na ba États-Unis baofanda na bapalais parce que l'État a mis des moyens, mais nous, l'État n'a pas mis de moyens. Bakoconfine biso par rapport à quoi? Tokolia nini soki atie biso balare na palais, baprovision na bapalais? Ata 2 mois tokangami na biso na palais, bapetits bakozwa lipa, baa na ti, baa na fufu. Osiko fufu te, ti eza te, yokanga 4 jours onaliaka du jour au jour. Donc mpona bima wa na choke, nazwi mwa mive na créé loso na palais. Lobi na obima te, dimanche na obima te, mive na ozwa te, so bapetits baodambe loso na nde ya lokola nasimi arrêt de mort bapetits. Merci. Ye ekomi vraiment mpasi. Tozali na coronavirus, nzala lisusu ekobakisama likolo ya coronavirus. Je pense que tozoyoka bajeune ndenge bazoloba par rapport ya décision oyo gouverneur de la ville azwi, Gentiny Ngobila. Ya mbote, 4 jours na ndako, dio ezali, mai ya komela ezali, sukali ezali, loso ezali. Yango mpenza nazokamwa awa, bakonzi na biso bavandaka kaka boye, bazwi badécision mbala moko soki rendre compte ke bavi bato baovivre na bandako ya na ndenge mpe biso toliaka na taux du jour. Du coup kaka bonavanda 4 jours na ndako, du coup bo bazwi mbala moko décision à partir ya 15 heures, bakope esila, bamarché kanga. Maladi nini yango wana ebangaka 8 ntongo ti 15 heures, nsima bandi koya ti 7 heures? Maladi nini ebandaka 16 heures jusque alors? Depuis ntongo ti 15 heures, maladi oya te. Marché biso tovanda bandako 4 jours, apesi biloko moko ya te, mai ezalaka mabe, ni baprovision na bandako, eloko eloko te. Tokovivre koma na bana? Biloko tozomata à tout le temps. Sac ya fufu ekomi 120 000 francs. Sac ya fufu 120 000 francs, ya loso ekomi 45 000, oyo ya 25 kilo wana uti so na ba 35 ekomi 45 000. Tosala boye, tokovanda bandako boni? Tokovanda bandako nazona bato yango wana, bakonzi bazwa décision moko boye po bafanda nano, baréfléchir, bayokela biso mpe nano mawa. Tozokima kokufa na coronavirus, mais tokokufa nde na banzala na ndako cette fois-ci. Basuki wana. Merci. Bandeko bozolanda biso, ezali vraiment mpasi. Soki ozali na mikili ya poto, ozolanda biso à travers émission ya lelo, donc kotaka na mwa banque, tindaka mwa quelque chose, parce que peuple congolais avivaka na taux du jour, mais bakovanda 4 jours na ndako. 4 jours, peuple congolais akolia nini? Akomela nini? Akosukola ndenge nini 4 jours? D'abord bato oyo bazali d'abord na liberté boye, bazwaka nano eloko ya komela te, ya kolia te, tokovanisa bango lisusu 4 jours. Les Kinois sont en train de réfléchir par rapport à la décision oyo gouverneur de la ville Gentiny Ngobila Mbaka azwi, baarrêté par rapport ya journée alobi samedi oyo. Ozomona otu samedi, lobi ekozala te awa te, ekozala polele, ekokangama pendant 4 jours. Ndeko moto, lobi mosala eza te, dimanche mosala eza te, lundi mosala eza te, mardi mosala eza te, oloba nini? Toyoki balobi ke lundi mosala eza te, 4 jours na ndako, mais esengeli asala quelque chose mpona bato na ndako boye. Alors kotiaka to na alors balobi tobima te, tobima te, mais baluka eloko tokobana kolia na kati ya ndako. Nani wapesa bino biloko? Eza gouvernement moto afandi biso na ndako. Donc gouvernement afandi biso na ndako nde gouvernement kolisa biso. Merci. Je pense que nous sommes en démocratie. Tozoyoka bandeko ndenge baza kos'exprimer. 4 jours de confinement, est-ce que na likolo ya coronavirus obakisi lisusu nzala, est ce que peuple congolais akosurvivre? Dimanche ovai na ndako, mardi ovai na ndako, lundi ovai na ndako. Kosala nini? Bokonzi ya mboka balobi tofanda na ndako, soki odimi bakokovanda na bandako wana. Ya liboso, mai ya komela eza te, mai mai ya pompe eza te, na bandako eza te. Biso tosali un mois mai ebimaka te, me balobi tovanda na bandako, toyebi te tokomela mai te ou bien tokolia te. Nyonso eza kaka pasi, parce que bango moko baza na condition de vie na bango eza bien, bazovivre bien, mais le mot la fin bayoka kaka na matoi, nanu bamona yango te, bayoka mpe yango te. Biso nde petit peuple toyebani. Yo mpe na commune nini? Navandi na Ngaliema. Est ce que na Ngaliema coronavirus ezali? Ekozanga te, ezali. Eza décision moko ya bien, gouverneur azwi kofanda na ndako. Est ce que soki otamboli mpe okoki kozwa coronavirus? Eza décision moko ya bien, toboyi te, eza décision ya bien. Ntango papa azoprotege bana na ye na épidémie, bana balalaka nzala te soki bazobela. Tala ba épidémie ya rougeole ndenge eyaka, bana balalaka nzala te. Ifale koyeba ndenge nini kobatela population, kovanda na bandako mosusu, condition soki ya mai eza te. Bato mosusu bazoyeba makambo ezoleka na mboka te, courant eza te, information bazolanda te, courant eza te, tozovivre mabe. Fale kaka bakanisa te mpona likambo wana. Merci. Bakinois baa na kanda kosaka na fcc, kanda yango epapa. Confinement 4 jours, réaction na? Bon, réaction na nga, bazwi ide ya malamu, mais eza mabe. Pourquoi? Po biso nde toza botoza wana, nga na chauffeur toviva wana na to biso na minute oyo awa tokomi kosala totuna banombre moko ya malonga te, kozwa nano ekomi ya malonga te. Oke na marché, donc biloko eza ya komata, parce que ekomi 4 jours tovanda na bandako, 4 jours wana tovanda na bandako. Yebisa ngai, tokosala nini? Tokozwa nini? Tokolia nini? Tokovivre comment? Yo bombaka te? Non, kobomba toboyi te, mais eza batango oyo eza ke obomba eza ndako. Ça veut dire se préparer te na 4 jours ekwei mbala moko. Donc 4 jours ezalaki non préparé, donc baprive biso ba prise biso nini tokosala. Merci bandeko, tozali en direct, toza na IPN. Ouais, eza eza vraiment libre opinion par rapport à la décision au gouverneur de la ville azwi Gentiny Ngobila Mbaka. Tomoni olongoli olongoli protège ya coronavirus, cela veut dire oza na mwa sécurité. Balobaki 1 mètre. Mbote papa. Mbote papa journaliste. Kombo soki otala kamera? Ah, kombo na ngai papa Guilin Bob Pharaon. Papa Guilin, 4 jours ya confinement na ndako, décision ya malamu to ya mabe oyo gouverneur azwi? Bon, théoriquement eza malamu mpo azobatela biso. Pratiquement aza motema mabe. 4 jours ya confinement, ok, mais alingaki bandela nanu kopesa biso ata baprotection, bacache-nez, bagants. Et puis azwi 4 jours wana, logistique nango eza nini? Loso ezali te, mafuta ezali te, même eau potable neti na biso awa ezali te. Po 4 jours ya confinement, mai te, eloko te, mais tokosuka te. Aza motema mabe boye pourquoi? Wana ezaki motema mabe, eza konyokola. Mais azoprotéger population na ye. Non, mais ngai naza fonctionnaire, salaire nango eza compté. 4 jours na ndako, d'abord salaire yango nasi naza esila. 4 jours na ndako abakiseli ngai nini? Navandi na ndako, courant te, mai te, bon, eloko ya kolia te, mais abomi ngai. Donc vomi nabima nakufa na coronavirus ke navanda na ndako nakufa na nzala. Mieux vaut mourir na coronavirus que la famille. Oui, parce que la famille eza mpasi koleka. Mpona kufa na coronavirus, peut-être ça peut rater, nazwi yango te na firme, mais na ndako nakokufa. Merci. Bandeko bozolanda biso, tozali en pays Bokele. On peut encore ajouter des gens, deux personnes. Mwana mboka yaka, 4 jours ya confinement na ndako. Ça pèse. Donc otambuka ata makambo oyo, donc gouverneur de la ville atala makambo eza vraiment eza facile te, parce que peuple congolais vivre na propre effort. À part ça, maladi moko te oyo na mboka ekoma population nyonso emonaki ebola eyaki. Donc mpo na yo, oyo bakufa bakufa na bango. Parce que vie oyo tozomena na Kisasa eza vie ya poto te, eza vie ya Côte d'Ivoire te, oyo eza Kisasa. Mokonzi ya mboka, ata konzi tovivre nango, baloso ya koluka bakompani eza te. Mokonzi ya mboka, nayebi okotoma yango à 100, 70, donc c'est beaucoup. Donc namoni aloba te, mona mboka, tala makambo à l'aise oboye tokoka te. Kaka ça pèse, ça pèse, mokonzi ya mboka. Plus 243 89 00 60 149. Par rapport à la décision au gouverneur de la ville a suivi à travers la ville province de Kinshasa, 4 jours de confinement, samedi, dimanche, lundi, mardi, le peuple congolais, chinois, par rapport lobi okosala te? Nakosala te, mais esali motema mpasi. Ndenge batieli biso 4 jours, vraiment 4 jours eza. Mais est ce que obombaka te? Bato ato divi vraiment tolia. Maintenant okufa na coronavirus, na ndenge gouverneur aprotege yo, ovanda 4 jours na ndako, yo nini? Ah, vraiment biso ata te 4 jours. Merci bandeko, tokozongisa relais epai ya Pegi Bokeli. Ndeko alinga loba, ndeko yaka, papa yaka, po eza émission ya peuple, émission ya peuple. Balobaki toza tozwi pouvoir, biso baluba tokoniata masangu, ma tokoniata masangu mote. 4 jours na ndako, mwana mboka tantinimela biso, vanda 4 jours na ndako mpona protéger yo mpona coronavirus. Nasepeli 4 jours wana. Sikoyo tokolia soki awa badelia tokula, tozongi na pokwa, na pokwa wana mwa toko moko kolia. Soki 4 jours tokolia, mpona ngai nasepeli kaka. Motu nyonso abanda kosalanga bakopo, bao bakokufa bakokufa, bao bakotika na bakotika. Merci. Tozali na démocratie, na moto aza na libre opinion na ye ya koloba par rapport ya décision oyo ekweyaki déjà lobi na gouverneur de la ville azwaki. Mwana mboka, samedi, dimanche, lundi, mardi, confinement à la maison total, marché koteka te, même yo mpe na moto na okosala te. Makambo oyo bakonzi ya mboka bazwi mpe balobi par rapport ya bokonzi biso, décision na bango toboyi te, eza yango mabe te, eza mabe. Mais sikoyo kofanda na biso na bandako par rapport ya vie oyo tozalaka na Kinshasa eza mapasi. Biso tovivaka na taux du jour, kolia na biso taux du jour, makambo nyonso taux du jour. Soko babike tofanda nao pendant 4 jours, tokolia nini? Tokozala ndenge nini na bana na basi? Tokozala mwa pasi. Yango tozosenga na badepute oyo bazala na parlement kuna, na bato baza na bamoyen, basunga biso, basangani na mwa moke, bakozala mwa 5 aloso mwa nini, ça permettre bato bafanda. Soki te, ezala mwa pasi. To leta ye moko asa prendre biso en charge na makambo, alukeli biso mwa quelque chose, po 4 jours wana, papa, ezala mwa pasi. Tokomi na suka par rapport à interview. Tozocontinue chaque jour, donc biso mpe tokota na mwa confinement pendant 4 jours. Bomona interview te pendant 4 jours. Après 4e jour, tokozonga lisusu na balabala, totala peuple yango ntango bakolamuka, bakokonda to mpe bakoya minene, banani bakotikala to mpe banani bakokende. Plus 243 89 00 60 149, obengi biso partout dans le monde yo ozali. Le coronavirus est bel et bien à Kinshasa. Tolandi ya docteur Muyembe alobi déjà Ali Baba, million, milliardaire chinois, a aidé Congo na bamatériel ba par rapport ya protection na coronavirus. Et puis après 131 millions 366 millions mpona e booster mosala oyo docteur Muyembe azosala mpo baaider peuple congolais par rapport ya maladie oyo ya coronavirus. Reste scotché, cimenté. Tokozonga kuna na régie, tozwa extrait ndenge population ezoloba lelo. Topesi mbote na mama Nzaya na Londres, azotala biso na kati ya Londres. Topesi mbote na papa Nzaya, Nzaya Dio, na mama Matondo na Londres kuna place bazotala émission. Topesi mbote na bana tu ya Congo oyo bazali lelo confiné na bandako par rapport ya maladie ya coronavirus. Topesi mbote na bandeko na biso to ya diaspora oyo mpe baza na kati baza na kati ya mboka, baza na confinement na comment dirais-je, na bandako, mais bazo continuer kosoutenir peuple congolais epai wapi tozali awa na Kinshasa. Topesi mbote na mama Matondo, mama Nzaya na Londres, topesi yo mbote. Restez scotché à travers votre chaîne Afrique Elengi TV. Ciao. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque Bilokoko. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.